Basi oyo bazalaka so bakomi na moment moko ya baperiode na bango, bamosusu mpo azwa soin ya nzoto na ye ntango aza amoni bamakila, naloba yango bien, amoni bamakila, omona azobongisa nzoto te, azotika nzoto salite. Akozwa un mosusu coton, abaka coton na se, ozoyeba te kobaka coton na se wana ntango ebendi deja makila, ebendi coton etondi na makila, ozosala nini? Olongoli, oke osokoli. Ndi kobalola papa bie wana, bandi kosala babiloko papa alingaka nyonso na mobali akima. Deja mobali deja kuna deja azwaka deja akima su mwa mwasana te. Yo ba ye azalaki na yo na ndako, bandi kosala yango te. Donc bino mpe bafille yango ya internet bomemeli bango na bagenre ya bongo te. Bobala soki bozala ba deuxième femme, apesi bosalaka kimutaka na bino, de tolembi. Nana efie asungaka bademini, nana efie esungaka kolemba te kotika, nana efie motema malamu e bosabone trop na bosabone trop e na planète Nana Efi, bosabone trop e na planète Nana Efi, bosabone trop. Mbote mingi na bafani na ngai nyonso oyo bolingaka émission ya Bénédicte Ilonga. Babi tosabone, tosabone na planète Nana Efie, oyo ememela bino, ememela bino bamakambo ya bien, baémission ya bien, ememela bino bagage ya bien, makambo, baémission moko ya kitoko oyo bino moko bosepelaka. Balobi napesi mbote na nga na mama na nga Liliane Tete, babi motema ya papa Jean Pierre, napesi ye mbote esika azali. Napesi mbote na nga na Kati Bena, mama Kati Bena na partir ya Londres, napesi ye mbote. Napesi motu nyonso oyo alingaka nga Igesadisa, napesi ye mpe mbote yango wana. Nabosani te na Bos Ngasibungu Alert Sosa Mambu na partir ya Brazzaville. Napesi susu mbote na ngai na balo Pati Matezolo, Pati Matezolo na partir ya États-Unis, Pati Matezolo Tartique ya Liberté na partir ya États-Unis, napesi ye mbote. Bandeko na ngai, lelo tozobeta lisolo moko oyo ezali ya lisolo moko ya kitoko, lisolo moko oyo basi balingaka, lisolo mibali balingaka, oyo balingaka so baopeta yango kuna ezosepelisa bango, kuna ezosala bango bachar de peau na nzoto. Ai oyo lisolo na ngai sa mokili na ye, nasepela na bato bafingaka nga mpe nasepela na bato mpe bobengaka, botiaka commentaire moko ya bien. Bato bokontinua kofinga, bofinga na bino, me napesi bino mpe mbote yango wana. Me bokotala kaka émission na ngai, ata bofingi, bokolanda kaka émission na ngai. Nazobeta lisolo oyo ezali ya propreté ya basi oyo soki bakomi na moment baperiode na bango. Basi oyo bazalaka so bakomi na moment moko ya baperiode na bango, bamosusu mpo azwa soin ya nzoto na ye ntango aza amoni bamakila, naloba yango bien, amoni bamakila, omona azobongisa nzoto te, azotika nzoto salite. Akozwa un mosusu coton, abaka coton na se, ozoyeba te kobaka coton na se wana ntango ebendi deja makila, ebendi coton etondi na makila, ozosala nini? Olongoli, oke osokoli, obaki na yo lisusu coton, eza mabe te. Bamosusu omona kaka na makila wana azobima na mobali wana, ezali bosali te. Soki oza na moment période na okobima na mobali te, obima na mobali mpo na nini? Bandeko na nga, bandeko basi, obima na mobali mpo na nini? Yo moto oza na bamoment na yo moko ya mabe, zela makila esila. So sentiment eyaki makasi, zela makila soki esili, après osali nini? Omeli baantibiotique na yo, onettoye vraiment mpo microbe, parce que makila ntango ebimaka biso eza lokola neti mwasi so aki obota. Pourquoi bapesaka mwasi so auti obota, bapesake kisi antibiotique? Mpo alongola bamicrobe nyonso ya makila oyo ebimaki ye. Ndeko na mwasi, yo mpe okosala mpe okozwa Nasilisi, nasilisi baperiode na ngai, ata makila esili, nazwi kisi antibiotique na meli e nettoye vraiment ngai, nakomi propre. Après nabimi na mobali. Naya kota bapapa, bapapa oyo bino bolingaka kopase rapport sexuel na basi na bino na moment moko ya mabe ya bango ya baperiode, eza mabe, ememelaka bato malédiction, ememelaka bato bien te. Tala mpa bamusulman, musulman soki mwasi na ye aza na periode moko ya bien te, akobima na mwasi wana te ti periode ine ekosila. Ere susu mpe olala ni mpe mbetu moko te, parce que ye mpa na bango eza, eza na bandenge na bango nde bamemelaka, nde bamemelaka bacoutume na bango, ndenge ya église na bango. Biso mpe ya biso eza mpe na ndenge na biso nde tokendelelaka. Sikoyo yo moto oza na periode ya mabe, ozwa yo wana ovandi journée mobimba. Tala basi ya journée mobimba yango, omona mwasi mosusu alekani pembeni na yo, boyoki solo solo ya nini? Masolo ya makila. Omoni mbisi okauka, zwa mbisi okauka, omoni mbisi okauka wana, zwa yango. Bamama, lalisa yango, zwa siko sola mbisi wana, tia na zolo, oyoka ndenge ndenge makila ndenge ezalaka. Ntango obomba yango, ezomemelo ba infection. Yango omonaka lobilobi okomi kolela sale libumu mpasi, okomi kolela badouleur, okomi kolela badouleur, parce que makila ezovanda esika moko. Ifale makila ebima. Otie bande hygiénique nyonso, totie coton na yo, ntongo osilisa, olongoli, obwaki. Okobwaka mpe makila no bongo te, okoti na mai, onettoye vraiment bien, obimisi makila nyonso, après obwaki mai, obwaki coton, parce que makila oyo ezali, eza makila oyo ezali, eza vie na biso mobimba. Kaka na makila oyo tozwaka, oyo bajeune fille bazalaka, okei na douche, omoni makila, ah, makila na yo moko ya nzoto. Moto akosala mabe na nzela makila, moto akokanga mpe mabota na nzela makila. Yo kasi lokola eloko moko ebimi nango nga kaka esili, esili. Non, esili te, esili te. Moto akozwa mpe yo mabota kaka na nzela makila. Yango faut tomiprotéger, faut tomibatela, faut tomibomba. Bandeko na nga basi, tomibatela, tomisala makambo na basentiment te. Yo wana okokende mpe na makila wana, kwato kwato kwato, ata kindumba yango okende yango mpe mpe mobali mpo bimi na ye, okosala mpe kindumba. Bayebi soki kindumba ezala na suka ya mpe na suka te, ya kosala no kindumba, nettoye na nzoto, zala mpe propre. Bafille mosusu omona mpe na kati ya makila azokotisa mwa mobali ya bato cave. Ah, cave wana, papa kuna yebi na ye te, nzoka nde ozozwa nde ozomela yango mpe nyonso. Nzambe na nga, ito mibali bazala balokoso, balingaka kobenda yango wana yaka soka azobenda miliki nde azobenda rouge na makila yango. Mwana mibali so bakoma bakizengi, yokosi kizengi, yokosi oyo basi biso babandika. Yo mobali na ngai nakomisa ye kizengi, kasi akomisa yo kizengi na makila na ye te. Amelisa yo yango mbala moko, koboya ye te, amelisa yo mbala moko, eh? Oh, lokola mobali atembe babi, napesi mbote na ngai na mobali atembe jr, papa social, eh? Maître Nzube, maître Nzube maréchal, eh? Napesi yo mbote, eh? Napesi yo mbote vraiment. Tozonga so na lisolo vraiment, eh? Ezolekela ngai ba makambo oyo bino bolinga bateya bino ti wapi? Tutu mingi eloko oyo ezosalema na basi ya mabala. Mwasi libala kolamuka ntongo na liputa nde na makila na emamiki na kati kuna, ye wana azodenda kwato kwato. Ntango ayeba kaka papa akomaka 17, depuis ntango na soko te, ntango papa akomaka abita mobali na ngai yaka 17 heures, abongwami kwato kwato, akei bongo. Ntango mobali azobande caresse caresse, mama na suka yango azwaka nini wana? Azozwa moto ya papa, azotindika yango kakunda, kende kaka, kende kaka. Yango mobali ya bato akomaki zengi, ata moni na mwasi aotrouve yango ka normal. Ata mobali ana azwi, amoni, amoni na mobali otelemi, ozosola ndenge na bata mwasi bo excuser, monoko mpe ebeta mpe mabaku bayaya. Amoni yo na mobali, oyoka mwasi kuna kwatu kwatu, ok, peut-être parce que mobali déjà sida alembola nde barouge nyonso, asala na mbele nyonso, alembola na ye, alembola na ye, akomisa kutu pembe. Tala. Taki motema mabe ya basi kisakalaka te eh. Bino okanisaka zakalaka zakalaka moto ekangaka mibali te. Awa mpe eloko oyo mabele lisa yemba, eloko eleki diama yango oyo, eloko oyo, eloko oyo ememaka bato mosika, ebalisa bato ebele, ebongisa bato ebele, mpe ebebisa mpe bavie ya bato ebele kaka na sentiment. Eloko na bapapa, mpo kozala mayele, omona soki olingi okota kapi, napesa bino mayele bapapa, contrôle mama, contrôle. Omoni, zwata oyo, omoni misapi, okotisi no na se ya mama, ozwi yango, otalisi, omoni eza rouge, kolembole te. Mwasi mabe, mwasi mabe. Eh, te bandeko basi, bofinganga te, nabimisa bavérité, bofinganga te, mpo nayebi bino kota kofinga, boza bachampion, boza bato ya makasi kota kofinga. Eh, fo tozala mayele. Ata bino mpe bandeko basi, kowela mpe te, ozwa owelaka kofi baso mpe nzete ya papa. Non, zala mayele. Nzete mosusu omona mpe papa na mpe depuis ntango asokola ye nete aye kaka, mama akotisa yango na monoko bongo, tia na monoko, kasola ngai, okoyoka gwa ngai loko epola so mpe ndenge nini. Tozala mayele. Loko papa aza mayele koto na yo, yo mpe ezala mayele koto ya papa. Bino nyonso mpo ozala miso clair, oyo babi mwana mongala miso clair, bongo nde eh? Mama nana yango wana te, mama, mama na ngai nalinga mingi e Nzambe na ngai, moto akokabola ngai na mama na mama nana. Ah, asa mokili na ye taka mama oyo azala so nabeleli kaka alo mama. Ah, na ndako koto mikolo toogene ya mama kokende mbangu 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 ye wana. Ay Nzambe, nakokela bafille oyo mosusu basala baémission, bazotikala bamitakala, nakokela bango mawe. Yango émission nakokota partout, bafille oyo vraiment ko oyo batikala mitakala, nayokela bango mawa. Nasi bapesi ata eloko te, ma oke komitikala motakala mpe bato batali omo mpe motakala yango neti motakala mwa fille moko bona mona, epesanga mposa kosanza bandeko na ngai, epesanga nausée. Na mibali yango ya biso oyo, mibali likuti ya biso te, mibali oyo balandaka basi mitakala, basi batalaka mitakala yango te. Motakala mosusu omona ko awa nyonso batache, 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 nayebi te siko esi batache wana. Omona aza na microbe, me mobali azolanda yango te. Yo bino mibali oyo bokokufaka na bainfection mabe, azo otiki bibishi na kati ya ndako, otiki ornela na ndako, yo kuna ozowela motakala fille moko internet, fille na internet azosala ndenge asala propagande ya nzoto na ye, aza na besoin bavote ye. Na nga moto lokola nga na ovote na ngai ye te, parce que mwasi faut mi respecter. Mwasi ozolinga oyo motu nyonso akende komona, eza mabe. Ka bato bazomona wana, ka bato wana bazofinga bino, oyo basusu nalanda bacommentaire na bango, bafinga bango, nabona yango, otanga bakombo na bango, bango baza na kati ya koyeba, bafinga bamitakala na bango. Yo kutu tosakala na yo, yo kutu osala o boye, yo kutu ozonga boye, ya nani yango ezobeba? Omona mpe si makila nde oza wana mpe ko omoi mpo ozosala émission, ozolakisa bato mpe motakala yango bomoi mpo oza na makila, bato mpe mwa bayeba eza te. Cameraman oyo azwaka wana kufi na ye so mpe okomisa olembisa kiki nini, babandi sana mbelana mpe tokoyeba ndenge nini wana sana mbela na cameraman akolembola yango soki asilisi apa mobanda na émission. Après bango wana cameraman akomi koazoba komotaloka boye. Ah ngai eh, basi baka pasi ya pasi ya pasi vraiment. Moko aye abi ngai nazolakisa na pratique mbala moko, eza lokola Bénédicte Ilonga la Cerci eh, mwasi atonda partout boye, mwasi bokako ye elo te eh, taka mwasi bajara boye, alongoli mwa bilamba kati forme eh, nga za kati forme na cameraman akima ndako, akima po ntango alongola deja boye, ntango atiaka ha tika émission esili mbala moko te. Soki oyo olongoli mbango bilamba, obandi kokangama mwa mbala, bato ozoloba mpe na micro, ale tokende yo omoni ndenge azosala te. Yo nde olakisa basa mabala nde basalaka wana, bayebi na bango basi, basi moni, basi bazala na kati ya mabala, bayebi makambo ebele. Basala mibali bango nde makambo na nko, eza makambo na nko yango. Soko ko basala mibali na bango yango, soko mibali na bango soko bakoka kosupporte kwana te, yango bakenda libanda kolinga bana bato, kolinga bajeune fille, kolinga baojana, kolinga bato basi, bafille moko bakomisi deuxième femme, parce que ko ya basi na bango eke bongo. To mosala mpe ndako, otala e mobali nanga alingi fille mo azolie ndako kwatu. Ye wana bandi kobalola papa bien, ye wana bandi kosala babiloko papa alingaka nyonso na mobali akima. Deja mobali deja kuna deja azwaka deja akima su mwa mwasi wana te. Yo ba ye azalaki na yo na ndako bandi kosala yango te. Donc bino mpe bafille yango ya internet bomemeli bango na bagenre ya bongo te. Bobala soki bozala ba deuxième femme apesi bosalaka kimutaka na bino deja tolembi na nga moko un so nakoma comprendre mpe eh, kopublie mpe bato elekei mingi yango ekomi kaka système kaka yo moko mipublie na yo na place bapublie yo yo moko olobi zala nga mona mipublie yango wana ti mpo nakoma comprendre yango soso ezalaki bongo te. Mais moto alakisaka motaka na te ndisi ngai kolasaka motaka nanga dans le vide na combien opesi nga combien neti tonton mobo soki ozotala nga na miniti wana yebiso yo tobenga yango ozala na besoin omona lisoko na nga omona yango te, omona yango te, omonaka mopendo kaka ndenge omona robe ya mokuse, omona yango te. Merci beaucoup vraiment na balandi oyo bozwaki ntango olanda nga. Naozelaka nde bofinga nga yango masumu te. Oh. Yesu Yesu ku Masiya, Yesu Masiya babeta ye mbata na litama oyo azongisa su na litama oyo babeti ye po pu soko na logique nga nde naza bomoto so yelingo obeta nga mbata awa na opeso awa te poso na peso awa eswi nga na kolokota ete libanga na kobamba yo parce que nga na olingaka te nayoka douleur soko na miti nga naza nga Yesu Masiya te. Obo okompare nga na bafille mosusu obene lisoko na minene ozobomba ngo kaka na bilamba lakisaka biso lakisaka biso so na tie na miti oyo naza na sikrise te ata na panzi makolo omona nga na sikrise omona nga na eloko mosusu te. Sikoyo nakosala biloko wana te parce que nayebi lobi lobi na nga. En plus mpe naza mama bana, nakosala buzoba te. Baoyo bamemaka loyenge bana na bango bakotala ngai na miniti ota mwana ngai atali émission na ngai na miniti atali eh, mama biso azoloba bétise na oyebisa yaya tobotama na mokili ya bétise. Eh, omoni yo okobota bana bakoyaka na mokili ya bétise. Sikoyo oyebisanga ngai nde nakochange yango, nakochange yango te. Merci vraiment, tosabone na Planète Nana Efie. Eh, Ilonga azali azokoba kaka mama Nana, mama Nana, mama Nana beta baporte, mama beta baporte te mama na ngai moto oyesanga bene makopine na nga chéri. Eh, mama beta porte yebisa bamama balinga ngai na bapapa na balinga nga na ndenge mabe te. Mama oyo balinga ngai babenga ngai mpe tosolola mpe eh, batia mpe makambo te. Bo mama kolinga kaka na motema balinga mpe babimisa mpe nyonso onga mpe nasepelaka te. Mama mikolo nyonso aza bona afuta ndako te ndenge omona nga boye naa na niongo ya 3 mois nde eh, 3 mois so 4 mois naa niongo ya 4 mois naa niongo ya 4 mois nde aza boye tikali mokie garantie na ngai esila. Mama nafuta na nga mbongo mokie, nafutaka $100 ya ndako ndenge naza bo. Mama nafutaka $100, nafuta na nga mbongo ebele te. Yebisa bato wana babe eh, mpo bafutela nga mpe ndako. Merci beaucoup. Eh, numéro na ngai eza wana. Napesi ka mbote na motu nyonso oyo azwaki temps oyo alandaki nga. Soki omoni nalobi mabe bosala nini, bolimbisa nga. Eza ka conseil tozopesana, ezo aide na nga, ezo aide mpe na bino bato bozolanda nga. Vraiment merci, vraiment ba gros bisous, bye na bino. Nana Efie asungaka bademini, Nana Efie esungaka kolemba te kotika, Nana Efie motema malamu e bosabone trop na bosabone trop e na Planète Nana Efi. Bosabone trop e na Planète Nana Efi. Bosabone trop.